Bakonzi ba bikolo motoba ya Afrika babandi mpo na kosukisa moniokoli ya basi mpe bilenge basi. Bakambi ba rdc, Ghana, Togo, Senegal, Rwanda mpe Congo-Brazzaville balobi na mikano bazwi na likita na Kinshasa ete bakondima lisusu te moniokoli ya basi ntango ya bitumba to ya kimia. Ba forces politiques mpe sociales balobi botamboli bobengisamaki samedi 27 novembre na ba laïcs catholiques mpe protestants bokosalama na etando mobimba ya rdc atako batindami ya bakonzi ya mboka basololi na bakambi ya biyamba. Sima na Cardinal Ambongo ya Katoliko, Docteur Andre Bukondowa ya ba protestants mpe ayambaki bakambi ba parlement mpe mbulamatari, kasi asengi boyokani mpo na maponami. Lolenge ya sika ya virus ya Covid-19 lomonani na Afrique du Sud. Minganga mpe balukiluki ya Universite ya KwaZulu-Natal balobi ezali kopanzana koleka ba variants nyoso ya liboso mpe ezali makasi koleka. Misala mya bolukiluki ya mbeba esalamaki na bokonzi ya Yaya Jammeh misengi bosambisami ya bato basalaki makambo ya mabe na Gambie. Mikanda mya bolukiluki bwango mipesami na Adama Barrow, mokonzi wa ekolo.